IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Ça va bien. Amen. Vous allez avoir Tikanza Papa Molayo. Et que tu le pour la dimanche, Yahweh Azali Bolé. Katina Ezana était ni moko molilité. Et les autres Zokoba. Et tout le monde qui lumière wana et yaki na mabele. Batu ba préféra ki molili kaka. Ye moko Azali Bolé. Katina Ezana molili moko te. Et bien, ce qui est tokolo batoza et longo na ye. Kasi tozota pour la nation na molili c'est que toza bakosi. Toza en communion na yete. Et tout monde qui na Jean chapitre 1, lumière wane yaki na mabele. Kasi bat ba préféra ki molili. Mais pas ina ba oyo bandimela ki ye. Bazwa ki ngolo akokoma bana na Nzambe. Alléluia. Et de l'autre côté, Yesu Masia a lobby encore, je suis la lumière du monde. Vous allez voir, alongolo la netane wana lumière, akiti ayepe pour la kongalisa mabele. Amen. Tikanza papa mola. Na lingi to yemba morso nzembo moko boy longo na bino. Bachantre bozonga na. Oyebi bato yo bazwa ngolo kokoma bana na Nzambe. Bazalaka na joie, bazalaka na espérance wana, ba projetaka déjà le la monenge kozala. Omoni nzembo ba chantre ba yembi balobi mayangi esengo ekozala kuna. Siko bato ba yemba kango bien clair, bato baza na confiance à bango moko te. Est-ce que ça na mutu moko za sira ngota ni sholo zaliawa? Mais tout ni boy. Eza mutu moko za sira ngota ni sholo zaliawa. Alors, tu as que ça joue à Wana. Ce qui s'appelle Mayange, c'est Wane Ozala. What friend is here? Maledi. What friend is here? Mayange, il y a qui c'est si. Mayange, c'est Ozala Kuna. Naza pour interpréter les cas. Ozala wa? Kala, papa, tu as fait ça comme ça. Frère is here, le bac là. Ça passe à la complète. Kimia. Mais l'eau, quand tu me l'as là, Koyemba. Na regrette qui est pour ça me la rapporte à Gaïa. Alléluia. Nicolo ba rep bandi donc na ba noye ba bien. Tala ba frère, tout tout ça comme ça. OK. Sore mona. Papa kamba moko, papa. Papa Baïk, 7 jours de prière. Nanda Kunabino. Et ça n'a pas de problème au surgir encore. Le diable a été moussikaté. Maman Divins.
Maman Nono. Azanasé. Vicente. 7 jours de prière. Il y a quelque chose qui ne va pas. Diable a saigné moi dans mon corps. Il y a moi aussi. L'air tozoloba. Zoali kamono sérieux. Tout est le maca pour la massegité. Zoali kamono au sérieux. Pamela. Bondela pour la papa nabino. Encore. Et ça n'a pas de problème au diable. La bongi si mikolo pour la lupango nabino. N'est-ce pas désordre d'incompréhension. Priez, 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 priez. Et vous allez malade au mingi. Batoni tout ça, on a 7 jours de prière. Loko nakata banda pour nabino ba 24 heures de mikolo yo moto pela. Moto pela, mama titi. 7 jours de prière. Bonde la pour la libote, il y a un ça ne va pas. Bonde la pour la quoi envie. Et bonde la pour la bâti, bonde la pour la bana nyoso. Donc, 24 heures nyoso toza ko la moka. Est-ce que nazo bela batu moko bazaliawa? Ba chantre tokezonga. Oh mayangi menatala kuna telema. Oh boni na bisute. Tokei. Tokei. Mayangi menatala les rochers. 7 jours de prière. Na kati ya cellule. Objectif ezali côté mais les locaux ba loni na kati ya cellule. Maman Julie osa visé. Maman Julie azalia. Maman Julie osa visé zoa au sérieux message oyo. Eza ne loko ebeta ki bonge comme si mutu paralysé. Maman Julie, cellule, les rochers. 7 jours. Matinale nyonso ba moto epela. Ndenge to kosala wa dimanche oyo. To check yango dimanche ameti tutani calendrier. Papa Mata mo pepezo ya oyo ko memo na bonganga. Eko memo libanda Kristo. Donc pika ou céder la tentation ou anati. 7 jours de prière. Quand il s'abandonne à 24 heures, régler maloba na yo. Régler maloba. Longola kanda di bosabana na yo régler maloba. 7 jours de prière. Yes. Vous êtes la lumière du monde. Vous êtes la lumière du monde. Bino bozali pole ya mokili. Bino bozali pole ya mokili. Alléluia. Nani mokonzi na biso? Precia. Eza na bato ba fandi epai na bino. Eza représentation à rassemblement. C'est négatif. Encore réclamation. 7 jours de prière. Avancement pour la bataille. On a dit qu'on a ainsi dit les ténèbres. Pendant 7 jours de prière, beaucoup de ténèbres appellent Liwana. Et Batouba avancer, tu vas évoluer. Et ce qu'on a la chaîne, nous condamne tous les 4 écoles de l'Obama. Alors il faut qu'on tenez mais là on peut briser 7 jours de prière. Donc et pas il faut faire une zamba pour accompagner bino. Il y a une possibilité pour y aller à temple l'eau.
ba mercredi ba dimanche nanda kwa pasteur te awa mais na banda pour 24 heures nous sommes là pour na koyeba ko sambela ko telemela molili wana et pour la pena malamu mingi. Amen. Matthieu chapitre 5. Matthieu chapitre 5. Le moninza ndongona za pole alongwe na lola ayina mabele batumuke bandimeliye iye moko alobi yango lisu nazali pole ya mokili aye ko éclairer mokili et à transmettre biso pe pole wana à travers pole na ye biso pe toza ba lumière sengeli to refléter ndenge moko moselera mataki likolo na ngomba elera kitaki elongine bandai kongala lera umena ki liboso na nzambe wana elongine ngala ki makasi à tel point que bato basaki na difficulté à kotala ye. Alors tout ce que liboso na lumière wana biso pe reflet wana eza déjà kati na biso pour lilobo tozo yoka. Alléluia, yango nde vie. Matthieu chapitre 5. Papa Théo Zalia. Papa Théo Yangambo. Matthieu chapitre 5, versets 14 à 16. Matthieu chapitre 5, verset 14 à 16. Amen. Vous êtes la lumière du monde. Bino uzali pole ya mokili. Quand une ville est construite sur une montagne, Tango moke tongami likolo na ngomba, elle ne peut pas être cachée. ekoki kozala kobomba mate. Et quand on allume une lampe, Soki bapelisi mwinda, ce n'est pas pour la mettre ezalaka po batia yango na se ya mesa te, sous un seau. na se ya katini te. Au contraire, on la met bien en haut et elle brille pour tous ceux qui sont dans la maison. Pe esengeli batia yango likolo pe engalisa mpona baoyo nyonso baza na kati ya ndako. De la même façon, Lolenge moko votre lumière doit briller devant lumière tout na le monde. bino esengeli engala epai na bato Alors nyonso. les autres Soki tozali pole pe tia molelo pe tozofanda mbala moko. vous chantez la gloire de votre Père qui est dans les cieux. Alléluia. Amen. Ozali awa tika nzambe apambola ye. Bato topesi pa message zo yango masekiti. La lumière, nous sommes des lampes. Pe balobi pole na biso esengeli engala. Lumière eza kati na biso esengeli ebima. Biso ataki bana na nzambe wana tozuzwa maloba na nzambe mikolo na mikolo esengeli tozala na témoignage oyo koconvaincre bato. Esengeli oyo yo na ngai tozali elakisa lolenge na ngo epai na bato ete ya solo peta toza bana na nzambe. Pole wana lere ezokota kati na biso balobi bekende eyaki na mabele. Bato na mabele bapréféré molili. Ele bapréféré molili po misala na bango ezalaki ya molili. Tolobaki molili eza misala nyonso ya mabe oyo esepelisaka nzambe te, honoraka nzambe te. Molili ezali partie sombre, représentation ya Satan mpe misala na ye nyonso. Bana na nzambe bomoi na bango ekoki kozala futi. Alors, barekomande biso na verset 16 esengeli lumière oyo eza kati na biso ebrille. Ndeko leleko tokomi nango eza lisusu pasi te mpona koyeba mwana na nzambe ou mwana na nzambe te. Ezosenga so molimo mosantu te okota na kodiscerne. Biblia elobaki na biso tokoyeba bango na bamboma misala na bango. Oyo biso tozali ekozala kashe tala bonzambe eza secret te. Bonzambe eza secret te.
ndenge papa moko azobombisa mbongo na église bayebi ke miyibi bazalaka mingi balobi te secrétaire trésorier azalaka kobombama bato bayeba ye te depele ke bakoya kobuka ndako depele ke bakolandela ye identité oyo na ngai tozwi atanke bana na nzambe babi mpe na baoyo bandimaki epesami na bango pouvoir kokoma bana na nzambe no ya mosuni ya mai mpe makila mais selon la volonté de Dieu ndeko oyo maloba nele totangaka yango na bomoto soki lokola maloba moko simple mais ça très profond bana na nzambe mama nani abotaki na papa nani babotami na mosuni bakosala makambo na bango nyonso selon libota na bango mais balobi selon la volonté de Dieu donc toza na goût moko boye toza na nature moko boye nde bomoi na likolo babi vous êtes les sel de la terre. Présence dans l'église n'a pas quoi accepter yango mais ce qui est horrible grave il n'y a pas de changement. Il n'y a pas la lumière en toi. Sinon tout le monde a reflet wana. Barabi poli na biso bima. To bomba kango na se ya mesa te, na se ya katini te, na se ya molili te. Et pas iba baki kosanga komono biso tozali. Mi to chaka mo likola mesa po emoni sa bato nyonso bazana molili. Comportement na biso. Nature na biso les lumières ezali awa yo ozali awa oza koéclairer tout autour na yo qui signifie l'influence positif oyo biso toki komema na kati ya mokili epai biso tofandi na bandako na biso na bakartier na biso na église oyo nazomona clair te. Mayangi menakala kuna toke mayangi menakala kuna voilà uzalia wa mayangi menakala kuna uzalia wa ndeko mukolo wana na ofanda tali kola libende na otala bino na sende ba okota bino bana lebo kota na utala wana kuna zoleka na utala tona kuna oleka na utala pia kuna oleka na utala pia bakania zanga teni ndenge totanga ki frappe moni kuna ote passer akiti ebisinza bonza be pardon kaka omoni mwana oyo ayeba kapena mayangi menakala kuna bien tikaye kaka intervention zati oyebi mukolo wana na ibisa kilo mukolo ni elo nye ko fonctionner kaka douleur nyangala otala no TV na bisote otalaka olinga wa bakende passer que mukolo wana miangala kaka mbiko fonctionner oko uta likolo na kufa esili okima kote wapi esili donc oko uta likolo kuna na avion sauter ozoa na mabele ko panzana note nzoto no pinde intact tina mabele kalikele ka likolo pasi ko kufa ti obi mianga leko matona modema douleur wana kati wana penza oyo pinde isaka pasi mbasu muki sika mabe muki ozali awa mais tozongana te tozodemontre yango te bana le bon na statiro toza nango na position nzambe apesi biso postiro ya kitoko bato baza na mosika bazosala nyonso baya na afrika awa batala nano bana le bon berisa yango ndenge bazali bamona mpe eglise yango nano bakota na bango nano batuse te loboko ya paster yango nano mais biso toza na kati ya source nde tokomi na nidala mwana na nzambe bonzambe eza hypocrisie te caractère na biso oyo biso tozali faut convaincre bato que nous sommes là pour ça coexister. Donc on remarque ici dans l'église bato baza bapole batondisama na bolingo moko oyo ezali très profond toza incapable ya kofanda nano malamu na masanga ya mike oyo batie biso des problèmes langage moko ya mabe mpe ya molili comportement moko ya soni
Mutu makaso tétiage on a français tétiage. Oui tétiage. Ba mutu makaso za kapena makasi pena dongo elongo kati wana. Mutu ko la dongo pierre. Tout makaso ko la libanga. Non. Nga ezobangi sanga nga na bisiki noko za dongo liti. Oza ba beta kiye. A beta ki bana ne pona ko sanga ko yoka ne banda ko bebi se tumelo. Temple nzambe. Na nabaki mikolo na mikolo lero longwe ndako yakana kaye yakana bik koma makambo tozoloba ndekusalila ngote présence rezanini dimanche oyo otika koteki te okitala mpe ndekwana te otikinda kuno sekolima ya malili na tongo oyepina kofanda na templo dans le vide kaka popima ozonga kaka ndenge ozali makambo tozoloba oza na ntango akotyango te pourquoi les ténèbres qui est en toi et qu'on empêche la lumière de matin. On va dans la langage à bana dans un métier. On va dans le comportement patron qui va courir comme on a fait. Bakope moyuma neko. Oui, gara zoka moi. Bana dans nzambe balingi ba mona bakope bayaki. Ba protocolaire. La zone qui dit rapport à dimanche passé beaucoup de balate ba pantalon. Bosa ngo sutile bosa na porte kota ka bilongi ya batuti ata liputa likola pantalon ekotati amwe kaza la penza mupaya auti poto auti quelque part ayeba kiti alléluia boko pese liputa service a chili kolo wala to biko ndima ye mwana lebo akoleka te ausale le côté so comment ça ne tient pas yakaso ba disciple alléluia. Blindé na porte wana alati kupene akota de patako Barcelona Paris Saint-Germain ka atozoka tsango beta alati la maison monisa akoleka te alati kanga dadidala akoleka te ngana kana banao kanza mutu kwanza la kitoko na kala nenga banao kanza fala tanokola bato mokili. Il faut la lumière. Les ténèbres, ils ont enseigné, ils sont là, pasteur. Et même influence, qu'on a ma belle. Façon qu'on a la bateau. Façon qu'on fait la bateau. Ya bateau. Et tant que il y a bateau. Ténèbres, pendant mimi angowana. Et là, tu es ma belle, motoyen n'a pas nzambe. À la télé, la maman est automatique. So ka fandika comment na jipe bano mataliko. Moi pas chez Kwanati. Et ben non matin on me résobenda les mata. Azo biso ce qu'on fait quitter ça quand on va chez pas on peut te dire. Mais tout ce que ça là on matière ni. Alléluia. Mais Allah tient on a conscience ne penza aye église. Il faut noter que ça te raison longa biso. Mais comme on wana ba te bele ba kozana na confusion. Les tokile ba église mususu. Tous à la tobi tous on peut ba modèle. Basi kituko, mibali kituko, tozomona pe ba mariage, tomoni pe ba homme d'affaires, tomoni façon la bango d'habillement, même ata ba protocolaire la bango, et ça à suivre. Ça ngo mabete. Tomoni façon la bango d'habillement, na vite que bisonyos tozola ta mabe. Lelo toza ko enseigner bato batikalisi, maloba ameno malamo wana. Otala moto azala mopanzi na yo. Yebise yo pina sava, ese ngo te yo pina sava. Ali betele maboko nzambe te miyi betele maboko alléluia obonga na bana bino nyonso usko ozo lembisa mo pina ka papa aujourd'hui vous allez nous tuer non je vais vous enseigner alléluia neko sango bokeyi dimanche bato bazozwila bino. Il faut tout zalana le komoko otokola sabato ke Yesu aza kati na biso. Loba ameno abi wana. Et bien chapitre 5. Témoignage wana ya lumière. Et bien chapitre 2. Verset 11 à 12. Batu suba mona mo elobeli na biso. Efandeli na biso. Manquement d'amour wana.
Et pas une sorte de fan de nini ozoloba, nini ozoloba. Liboso ya mobali na yo, mwasi na yo. Ndeko. Face église, na quartier. Mais ça ne va pas. Comment vous emportez? Aussi, ma rôle longtemps que jouer dans ma belle. Dans ma belle, tout ça a une influence, il y a polé. Tout ça a une influence, wana. Tout transposé du loba wana. Oyo nanga to yamba engani sabiso. Et ça là que tout mené moko honnête, il y a malamu entre biso. Puis tout memango pour na ko éclairer ba tout basana molili. On comment na toza inactif. Amine de pela to kote na sa ba katini ba mesa. Moko za likolo na ngomba. Ezo moni sa mate. Jizo na wezate. Simba motema na loboko na mobile. Alors sondage. Est-ce que quand tu mets ça la lumière, vous êtes la lumière du monde? Question individuelle. On peut savoir réponse. Vous êtes la lumière du monde. Position na yo. Na kati na sa mesa na sa kiti. Ou bien uzawa. Osapna Nicolas Ngomba. Vous êtes si. Ce qui est en toi. Ils ont reflété lumière dans ma belle pour baninga pe batambola. Tu es sûr? Ce qu'on a sûr, c'est qu'on a mutuné sengo. Ce qu'on a sûr, c'est pas trop tard. Le bas amène à madame wana. Au pour reformuler rôle na yo lelo. Oui, parce que ninga na satara atana ba match hein. Ndé to mona ka 9 azana rôle ne mobimba. To mona ka pe 10, musala ne ko lamba kuna donc pour organiser na 8. To mona ka pe 11 kuna. Mon ba chrétien pe azana rôle. On dit mais ça la rôle dans ma belle. Tu éclairer ma belle. Pour éclairer pour transposer. On te yébi le balançant de l'oba et là tabiso. Et quand tu as une activité, faut te mettre en pratique. En soi, puis en faire les autres. Moutani toké. 1 Pierre chapitre 2. Dès 11, 12. Verset 11 à 12. Amis très chers, vous êtes des gens des passages et des étrangers sur cette terre. C'est pourquoi je vous le demande. Ne vivez pas les désirs mauvais qui partie sombre de la terre. Makamamo kilise partie ya masumu. Comportement na mabe. Oye mokiliso meme na biso. Naza obligé kochaka ka marka bote wana te. Naza obligé kolata kaka lolenge wana te. Naza obligé koloba kaka ndenge bango basolo bate biso. Chapitre 1, olobeli biso. Non, biso tout ça na marque na biso. Tout ça lokola bango te. Tout ça lokola bango te. Bango baza molili biso tout ça polé. Deux choses différentes. Il fait convaincre bateau. Il y a solo, nazana mwana, nazana travailleur, nekoyo, papoyo, maman pende ya solo asambelaka. Amen. Au milieu de ceux qui ne connaissent pas Dieu, Et puis, ayez une belle conduite. Alors, s'ils vous accusent faussement de faire le mal, ils verront vos bonnes actions. Bozana kiss, bozana moto, bozana bino boye. Mais oyo bino bozo sala, yango ndi ko prouver batala. Le nenga ko prouver bonzambe ezati. Ngana kana bano kanza bonzambe ba prouver kama na boye. Siku tasija boye, azokende. Aokende bisha boye, ndi tugelia ka communion. Mona mtu munga azokende boye. Aokende so dali boye. Asama nzambe, tandeka chimaboko. Moni na série on jusqu'au de la pasteur jusqu'au longi olimisi ndalo ko la yuma nzoko za na yanki koleka yanki olimisi ko ngo swatami on se passer azotala allô bonjour maman bonjour papa yoka se koyo bonjour papa alléluia nzoko kati na yo oyebi ba kuleba ici biso ne balbi kati na bongeza banani
bankosi milibanda bazwi posa meme balati ils ont obligé ya tenir peut qu'on l'attend il faisait 4 ba ici biso kende na kala to so apenda comportement na kala to longola ngo lokoli lamba kala pe ya salité to boaka to za meme tina kata mikoro na biso meme na bilongi te meme na maloba te meme na bima te meme na intérieur tala leba ameno ya malamu wana na yo kaka yo meme partout tout ça n'a pas de tromper bato te na baparence na biso non mais oyo eza kati na biso epesaka pa parence moko boye loba ameno ya monene wana nani mesi abe ayi kosala l'école abisinga passer na ye epai na yo na batémoignage oyo esi nazwi nalingi nasala amitié na yo nasala amitié nasala wana mikolo mosusu mpe tokepe tosambile mpe na ndenge na bango wana mikolo nga bobona oya kokuta babougie parisi moko autaki na poto ayelinga babougie abi papa na ilo babougie tato ndenge ofandaka mpe likolo ya ngomba wa tato oyitisaka mpe babougie ya kitoko ya bia minene na zi yango mpe sikoyo nayebise te nga asalelaka babougie te abi dona ndenge amona tosambelaka yebikali na buto topelisaka babougie mwana le bon topelisaka babougie te soki liniere eza te kurekendaki ndenge tomonaki mikomosu na bayombe bamema biso sangwa boyoka makambo wana te toleka bango bapelisaka babougie soki ezala nango mindekei bamindo mpe ya bato ozaka nango bapi eza te bamazo batingi babougie topelisi bongo ezakila na bible balobi nalimpa le bougie Alléluia. Na sasa idolâtrie. Ya kosalela ba prière mabe wana ekomi obstacle topelisaka ngo mpe te. Ozalia. Abisaka kende na lolenge na kosalela. Natali Yesu ngadi OK. Ça va kozala ba miti. Na lokeke lepe. Oya olukanga osali pe des jours okutaka nonga te. Osina sena kata ndako dio. Omoi nanga wapi? So na kata ba nzete ko na suka na likolo omoi nanga wapi? Omoi nanga te. Kiamiti. Nani kamaradi na yo? Muninga na biso moko boya melaka diamba. So bat bazalia ba melaka diamba batika. Diamba ezelo ko mabe ebebisa bitu abati. Uta. Alléluia. Balobi na comportement na biso. To influencer bato. Na munoko ndenge sala rouge. Na miso ndenge po bato melaka diamba, miso na bangetsaka mwa boy neti ko kanga mwa moke neti zofunga maneti zokanga. Donc faut monner kaka na mwa couleur moko boy donc na éviter. Donc moninga mususu na taleka na musika après ayeboye boni master ça va eza ndenge nini okendeke ateke oui na kende kadi apena comprendre na taleka na musika na comprendre okendeke o comprendre lo lingi ni kaka kusa. Donc biso to bimi bayuma ngami suneza ka mwa binene mais na kota diamba te. O comprendre so tala ngwa avec elef kaka mwa moke bomona ngoti marque nango ezaka na ngoti ezaka pe ko fole yoti o na kene pa passer zo folenga atala ngami so ilala la boite za marque misu nanga uzalia est-ce que na koyo kapna mo lolo wana ifanda wana mambo sisi na 11 oh bana le bon tout na nzamba soloko pona ni to salele te pona ni to monde se loko biso to zate amuru azolinga biso maloba na nzambo tozozo mikolo na mikolo awa tango nini tokotia ngo na misala tango nini tokolata kazako wana ya solo tango nini tokoreflete lumière moka memaki mutu ne lupango na bango lokola mondimi. Mais après 2 jours, 3 jours, babudi lisu na mutanga beba kesu na ndaka nzambe. Mutanga longwa kate alongwe naye. Alibi yemba nimeka ngezi me ngana kantai kenda sa pina mondini. Na boy pina ninga budi singa boy. Na lisu ndaka nzambe wakati.
na mabota na biso ya David na bandako na biso losambo eza te. Bana lebo oyebi bakojuge bino durement mokolo ya suka na makambo nzambe asasali parmi bino. Toza kaka na bakristo bafandisama te mingi bazali, mais jusqu'à présent biso baza kaka l'heure à l'heure bazozwa Jésus ngo shida, donc pas na bango ya kolela kaka bazozwa Jésus ngo kwado bayaka ndako ya nzambe mpona baposa moko boye. Jusqu'à présent makambo nzambe asasaleli biso batémoignage toza nango, mais ekoki komema na repentance, okoki kondimela nzambe ono yebakende nzambe tozondimela vraiment apesaka bomoi te liboso ya bato ya mokili. Otangi soki ça va verset 12. Au milieu de ceux qui ne connaissent pas Dieu, ayez une belle conduite. Alors, s'ils vous accusent faussement de faire le mal, ils verront vos bonnes actions et ainsi le jour où Dieu viendra, ils lui rendront gloire. Amen. Tout veille pour na moko to tindikama. To incite baninga na bolingo. Pina misalo ya kitoko. Wana biso tozati na reflet wana lumière. Tout veille. Il est vrai c'est tout l'embaté. Tout ce bon wana 2 minutes, 3 minutes. Yesu, Nzamba robi Israël kondima bangeza lokola lomende lokola neige. Ekitaka lokola mabanga na tongo. Soki mo ebimi kaka efane ekende yango ekomi mai ebungi nango neige wana. Tozozwa kondima, tozozwa badécision, mais tozotambola nango longtemps te. Mais en Hébreu chapitre 10 verset 24 Bible ezoba na biso tofeye tolenda na badisposition wana na bolingo mpe na kolumelaka toesite baninga na biso na kosalaka makambo ya malamu. Moto aza pole lumière du monde aincitaka baninga na baconseil ya kitoko, aincitaka baninga na badécision ya kitoko, aincitaka baninga na eloko nyonso ekoki koedifie oyo ekoki kopesa gloire epai na Nzambe, aincitaka baninga a partir ya semence eza kati na ye. Jusqu'à présent ozaka na tongeri, ozala ba nervosité moko donc nibiti, ozala ba kanda moko donc eyaka mbala moko kanda. Ozokoka koplaire Nzambe te. Tala pasteur, les balabis nous sommes la lumière du monde. C'est que autrefois nous avons quitté ténèbres. C'est pas ça. Ils ont bon côté. Ils ont bon. Les babis nous ont déjà la lumière du monde. Et c'est militaire éclairé. C'est qui calane avant de commencer la lumière, tout ça qui ténèbres. Au moins il double vie wana. Il faut ça la différence na bongo inayo. On est maintenant sur ma salle de quoi mon concept mobile ici. On l'a taillé na motema no mobimba. Oui. Démontrango. Mais tout le monde a eu osaka kana antiquité. Na ba moyen âge wana. Ti lelo ko pelisa moto na baba mabanga alimetre sana ngo wana ata yo moko peta ozali Romains chapitre 13 Ndeko na lingi biso nyonso le tozo bimawa mutu na mutu akende na eloko na mutu na ye. Nous sommes des lampes. Tous à la lumière et c'est qu'il doit refléter quelque chose. Ne comprendant pas si coller aux autres bimawa. Ça a quelque chose que la kisa batite minzambe à l'icolo, pour ça moi na nzamba solo. Alléluia. Reflet wana et monana zala l'icolo. L'autorité de magawana. Comment on a eu pénal autant Éphésiens chapitre 5. Romains chapitre 13. Romains chapitre 13, verset 11 à 14. Yotanga o mobimba. Ozali awa. Ozali. Pete la nzambe maboko.
Oh là là. Romains chapitre 13, Oh là là, verset 11 à 14, vous connaissez le temps où nous sommes. C'est le moment de sortir de votre sommeil. En effet, Pongi, et ça retard. Pongi, et ça qui diba. Pongi, et ça peut démérer l'erreur. Pongi, et ça manœuvre yonanga tozo sala. Toyoka ni bana nzambe. Tozo koka ko pratika ngote. Mouinezo ko tchek somo lourdeur moko boy. Jusqu'à présent ça na ba haine, on ça na ba division. Linga moningo no lokola yo moko milingaka. Moi so ça na katanda, olinga kenda loti. To mobali na yo. Tu vois? C'est ça le sommeil. Jusqu'à présent, olingi kaka ba el pour el bada buda. Osana mutu yote kapela che. Umena gano wote. Osana esprit parlante, osana esprit réparation te. C'est ça le sommeil. Les basoté à biso, to bongwana. Tout so biloko baso de la biso, to tchengo na misala. Ya ngwe ko bikisa biso pour la robiko na biso likolo. Ya ngwe pe ko pesa biso avantage pour la biloko ya mabele. Kopeta lolaki mokonzi to tiki mabota na biso to limite to ekosalela yo to kozwa nini alabi na mikolo ya liboso kuna lola mais pour le moment na kopesa bino foi alobi pe geste de la terre. Alléluia. Motangi toki momo to komisa mikolo asuka li sango malabe badana ngo badakala mais momo to komi bilembo nyuso ngo tozomona te et puis momo so umeli déjà. Oui, la bonzambe kala ndeko. Bonzamba ngo pe nini seboti. Yoza nzete, yoza koni. Pour prophète mo de baka koni atobwa kyango na mai. E kokoma ka ngolo teta ngolo moko inga nzambe mawe. Koni, yoza koni. Wana siko siliki yoka. Ngana mtu alikele na kota ka Mungu ati. Nzambe. Yeye mtu alikelele. Kota ka Mungu ati. Anga nzambe dala esa biloko mususu okoloba kango te bana na nzambe soni na ajo tokomi nango spirituel toyebi kotia na misala te makambo tobanda koyoka depuis 10 ans 15 ans 20 ans 30 expériences spirituelles toza nango tozokoa te toujours lokola babebe spirituel moto na moto azwi mpo na vie na ye. Le sali est individuel. Sali za makamalo kutati c'est vrai. Et ça na suka moko mukolo moko ya mabele oyo. Isingile mutu na mutu ani bongisaka d'une manière tantôt d'une autre. Kotaki toke. Tuiba ko mutu komi. C'est le moment de sortir de votre sommeil. En effet, quand nous avons cru que le salut était encore maintenant, il est plus près de nous. La nuit est bientôt finie. Fin du monde wana, apparition wana, moment wana nyusu ya se, moment ignorance wana de la terre, moment tozo zela, lumière wana ya pona ko éclairer bato nyusu mabele. Papi bientôt tongo izotana, bientôt makambo ezokende na ba complusement nango, toke na suka, toko fanda kana poko moko boto ekipan, na moi moko pan, trompette, na 12h moko pan. Après ndeko na yepo na ebisaywa pour vivre lisusu na désordre te o vivre lokola mutu moko azovie babi tozaba leki nzela na mabele ndenge totangi na 1 Pierre chapitre 2 tozaba paya règne mabele ke na déclin alors règne mabele ke pena na déclin ti tozama na moke alors mais yo monte yo suka pembe bando bimodeja bando botamaki ata mokili na lingi sila te mais yo déjà bando botamaki lelo so kokisi comme des années so vous méritez obi mikoro na mabele eza combien ndeko betaka machine oyebi yango okoma na 80 ans 90 ans 100 ans osasi tout dépend de Dieu. Alléluia. Wana sikoyo obane koyiba misi sese limbati na koyiba okomisa ko kwa 80 ans wana sikoyo soyiba na ndaka nzambe kama damote mada
Là sur la zanzambe, nako kama dango pété. Ko zalo tikino kako imapona pati kama boko ane lemba déjà. Ils ont une repentance fierté. Ya sabula yo. Siko ba tindo ke lote na kisi soko ba ko kate et le rosa makasi boy. Zo mutema ngo pesa wana nzamba kama dango. Uzali hao. Est-ce que nazo le mondimi mo uzali hawa? Ah betala no mololo wa malamo wana. Kamata motema nanga. Alléluia. Pesa ngone rozana mai na makila uzali hawa. Kusema to komikoko deja osila okamata motema nanga. Ngaso na zanzabi na okamata te. Pesa ngole rozana makoki ya kosala. Alléluia. Misolo ne servir nzambe. Makasu ne servir nzambe. Oyo nyusi yozali kumisa nzambe. Alléluia. Batbai banzamba trafer biloko nyusi nzamba pesa lokola bado kati na biso. Otangi toke to sisi. Alors débarrassons-nous des actions mauvaises prenons les armes utilisées. On est ça, arme de ténèbres, arme de lumière. Tout le monde a dit, Éphésiens 6, tout le monde a 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 8 à 9. Maman, tu as verset na bisa suka. Tangana ndako tozo bibundeli ya poli, les armes de Dieu. Tout le monde a Éphésiens chapitre 6. Avec lesquels armes ils ont combattre dans la mabele attaquer polé tout bois qui s'abaction mo lili niko tsina solo bana mutu moko penda so comprendre ngai tongo na lelo moi na lelo le tozo bimawa na lingo tika la nengo yela kiteloba ameno amalamo wana motema na yo bongwana ozo makamwe ko mentere na yo ozaliawa mo inayo kasoni change lo lingo na mabe. Tolata bibundeli ya pole. Motangi tokai 1 Thessaloniciens chapitre 5. Des versets kaka 8 9 to sukawana. Vous êtes la lumière du monde. Priez mwana na nzambe. Et pas aux autres cas. Priez na katanda kuna yo. Priez na musala na yo. Et pas ba copain, ba collègue na yo wana. Priez na kate église oyo. La kisabiso bisale la kitoko. Oyo kona kisapina ke ndi yo bongo wana. 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 8 à 9, mais nous appartenons au jour. Alors soyez sobres. Prenons la foi et l'amour comme vêtements de combat. Mettons comme casque l'espérance d'être sauvés. Ne nous a pas appelés pour nous juger. Dieu ne nous a pas appelés pour nous juger, mais pour que nous obtenions les saluts. Mais pour tous soit le pico, il y a libella, la libella, alléluia. Pour le pico. Na lubi na moko abana le bon. Alléluia. Tous amida. Alors tout la kisako. Bolingo wana, la choriste. Intercesseur, évangéliste. Makamoto suyu kabikolo nzamba lobeli biswawa. Tiango na misala. Vivre selon Dieu. Bika lokola nzamba lingi to bika. Liyoba lokola mwana na nzamba. Fanda lokola mwana na nzamba. Lata lokola mwana na nzamba. Tamala lokola mwana na nzamba. Pense lokola mwana na nzambe. eloko nyonso bandeko kabono na nzambe alleluya kobanda moi oyo eza lisusu parti na yo te balobi autrefois changement na soki ezalaki te banda koluka changement na oyebi nde tosambelaka tokosanaka epai wana nabandelaka nde tozobela molimo mosantu akitawa moto apela kopela wapi molimo mosantu apela kati na yo nzambe epesa ngai makasi
mona eloko oyo, mona faiblesse oyo, mona façon de parler, mona likambo oyo. Puis ça m'a makasi ko surmonter oyo na oyo. Pour que makasi na biso te pas ina yo. Volonté wana, vouloir wana. Après ça yo ngo. Oko demeri n'était na confiance et bukana wana jusqu'à quand? Qui nous tangoni? Le dimanche d'adoration. Moko kati na biso azwi kateli wana. Alléluia. Ya kuprier. Soka zalaki na se ya kiti. Soka zalaki na kati. Soka zalaki na se ya mesa. Amata likolo ya ngomba. Amata likolo ya mesa. Zwa mwinda na ucha likolo ya mesa. Mikolo yo. Yona ngai tokocha a marche. Bolamu nyoso toyekoli na bonzambe. Loba ameno amalamu wana. Liloba na nzambe nyoso toyekoli. Toko aplika ngo na ba moment favorable. Le namoni mobola ne bifuna sunga mobola. Le namoni mutu na passe ne bifuna le disaye. Le namoni mutu azana boina funa na sunga ye. Le na yibi muninga ye linga ye. Barabi chirurgie spirituelle. So ki lisu wana. Ya mwene koko za l'obstacle to le boko wana pongai na kota na boko na likolo te. Malamu na kota na boko na likolo lisu moko. Tala na boko na likolo za langage ya. Mutu alisu moko ko sala te. Na mabele kutilisu kufanza bazobongisa moko na lolo. Ukuzakana demisu na iwa. Te, balibi malamu na perdre ngo, intérêt wana. Malamu na kata ngo. Pour te permettre ngana évoluer. Usa na pousse, usa na lumière kati na yo. Mais loko mi bale misa. Et so sala ki yo priete. Allez, c'est révolté. Ni loko nyo sezo kabola yo. Ils ont bloqué lumière wana nzamba takati na yo. Tikanza baba bola yo. Avant o adoré kumba mutulu na se. Pambola nzambe, dobane merci. Ngai nazali pole ya mabele. Merci pour la liloba na yo. Et na lingina kambona de loko nyo sezo salanga molili ndeko. Katikati na molimo na yo se révolté. Loba non na système mususu. Na lingo sambela. Et pas le coup ya kayamta. Nendo zakaka lero osongo ka molili wana. Umakamba sura bozo sengate. Makasi utaka kati na biso te. Nzambi ndalinga katuzo la makasi. Ube isaka. Nubana tambe pesanga makasi wana. Na lingina tambola na yo. Na lingina tambola na yo. Na lingina chakati nenge pela. Engaba liboso na bato. Na liko fingi sa kombo na yote. Mina lingi batu bakumisa à travers misala nanga. À travers bomo inanga. À travers na oyo ngai na kosalaka. Na se révolter na œuvre nyo sa ténèbre. Okonzi. Lati sanga bibuneli ya pole. Je lève mes yeux Eba na zambe sunga ngai. vers les mains. Na makasi na ngai moko tena bolingo na nzambe. Où me viendra Nekosa sérieux makambo na zoloba. Moi na lelo nzamba eko bikisa moko par biso. Nzamba eko changer parcours ya histoire na mutu moko. Na libi mutu na zala yo. Alors so sérieux makambo na Kama mutu na kwa na nzambe. Baba yakali sungi na yo. Yakali sungi na bobo ina hai. C'est toi Jésus. Mon bouclier, c'est toi Seigneur. Alléluia. Nanya sala kola yo. Nanya sala kano kola yo. Kute mwili bana na maboko yesu. Deko sala na lesambe pika ngoni wana. Bomba bango na sema loko ya kuya. Kono na moma oyo kempe no mobimba. Etonga na niye na yo. Kono il a limité de prier. Mais il y a pas qui est clousu. Oui, que c'est de prier. Il y a qu'à mon cause. Il y a que ça qui est bon. Il y a que ça qui est bon. Il y a que ça qui est bon. Chassez le pays dans le milieu. Mais où tu vas dire la bateau? On va dire, on l'établit.
yakisi kozali nzambe opesaka mitema sika oyongonaka litila na mabanga oyo esalaka kelafakue opesaka bakese epai bolembo ezala yakisi kozali nzambe limonisa mokanyamona oyo mabanga na moko na moko atutaki biloko ononi jésus christ nakisa lolenge na mokonzi ona nakumakekozoo IHP Média, la chaîne qui vous édifie.